Kutu eza ebele na kati mikolo nango misu na basizo eh? Mama bongwanaka sizo biloko wana basizo ezoya babiloko lokola ba, ba na yo yokolo yokolo yo en français toi twakala twakala toi en anglais you yukulu yukulu yu na kikongo nge ngekele ngekele nge ozoka beti mama papa abeti mama biloko wana nga obimisa yango te mpo mona momo mbutu mbutu eza na ebele abeti mama mpo na nini abomi mwinda mpo aboma mama ah donc tondimi te tolingi te ba violence eh, te makambo wana te eza ya roi David eza ya ngai odeti odeti ndumba odeti odeti bulawayo bongo lugote eh, zimbulu monde ye bongo lugote ye www.potonapoto www mbote nyonso balingaka l'ami donc journaliste du saint esprit abino toujours match eza kitoko commence avec les meilleurs citoyens de poto na poto baopona baonima te kombo na yo bien mais yo nde motu mabe voiture na yo bien mais moteur eza na kati epola. Merci beaucoup na boteki ndimo bote fela le meilleur de Paris aza na nsima caméra babi moto ya mbongo asomi mikolo oyo immeuble trois immeuble na Kinshasa nde balobaka le meilleur de Paris. Lelo oyo nayambeli bino kaka ndenge ezalaka toujours roi David oyo lelo oyo azobimisa tokoyeba azobimisa album single maxi single oyo eza nini alobi bientôt ezoya. Bonsoir roi David. Bonsoir Lamine poto na poto ndenge outi oloba makambo ya voiture moteur ebetami okozala mpe na bapièce ya bien korevise yango omona mpe démarre komotambola mpe bien. Naye kaka kopesa sango na bana kini bana poto mingi akoloba eza te single na ngai lumbelumbe mbutumbutu ezobima na décembre awa na kati bokozwa bodeti ndumba donc bato lokola ba Eric Mulumba umela asi akoti makambo yango abisinga non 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 roi David nga mona azozwa charge ya bafiche ye moto akosala bafiche Edi Lumu ye abi non nga nakozala kota encadrement ba danseuse mais naobanga Edi Lumu bosoli na yebi Edi Lumu alobi na nga bongo nga sikoyo nazobanga kota ba danseuse eza pasi. Guy Micho Wanjo alobi na nga te ngai akobetisa ngai na Zenith soki bakombata bafungoli motema ozomona sikoyo Cartouche Katanga Cartouche Katanga kozala encadrement bakozala wana makambo tu ekoleka kitoko donc album oyo ndenge ezobima eza somo trop tati tigana kutu mingi akoloba eza te mpo bango bazosala ke album oyo lumbelumbe mwete mwete ezala mare na biso Christian Akwasa mare bu mare nini bumbu. Donc mare bumbu mingi akoloba eza te ye mpe akozala wana donc ndenge kaka tozoloba bana kini bana poto la mine makambo oyo tosola yango ebele te parce que eza batemps mosusu na moment oyo roi David mais yo sikoyo babi bato ya mission ya poto esi bakufaka bakreaka te mais yo ozokreaka lelo créela biso bobeti ndumba kitalatala talatala biloko kutu eza ebele na kati mikolo nango misu na basizo eh? Mama bongwanaka sizo biloko wana basizo ezoya babiloko lokola ba, ba na yo yokolo yokolo yo en français toi twakala twakala toi en anglais you yukulu yukulu yu na kikongo nge ngekele ngekele nge ozoka wana ya biloko ezoya mikololo soki mozo bwaka ya mwasi soki mwasi oyo ya mwasi ah, nana beti mama papa abeti mama biloko wana nga obimisa yango te mpo mona momo mbutu mbutu eza na ebele abeti mama mpo na nini abomi mwinda mpo aboma mama ah donc tondimi te tolingi te ba violence te makambo wana te papa naosolo makambo lumbelumbe mo te. Merci beaucoup mais roi David mais lelo oyo tozomona ba baanimateur ebele ou bamisi ebele bazobeta bakomi koyemba soi disant bobeti ndumba bobeti ndumba mais yebisa bato mpenza bien monde entier ndolanga Edi Lumbu le jeune maître Kapo le Dilumbu ayebaki bobeti ndumba kitalatala mpenza ezalaka ya nani mpo lelo bato bazoyeba te soki oke koto kuna bato babetaka oke bazobeta yango soki oke koto babetaka oke bazobeta sikoyo bobeti ndumba eza mpenza ya nani? Papa nga na ko expliquer yo ebele te yo tobandi makambo na yo ntango nga naosala bacri oyo Odette ndumba tobandi yango eza bobeti te eza Odette ntina osala yango oyebi so babwaka yango eza mabe te bazokumisa nga bazopesa nga valeur nano nakufi te eza bien bokontinue kobwaka yango me bayebake ezoya na diske. Mais est ce que bazondimaka eza ya roi David? Eza ya ngai Odeti odeti ndumba Odeti odeti Bulawayo bongo lugote eh. Zimbulu monde ye bongo lugote ye Zimbulu monde ye Erike Mulumbe ye ozokompa asokolaka atalata alatala mabe oh. Donc mingi akoloba eza te, eza baplan na nga, babwaka yango, bapesa nga valeur. Mabele sikoyo nga na soleil na mabele no mabele mame bana ngaba oyo basonaka toujours roi David, babisa nga mpenza, yebisa mpenza roi David tozela ye ata singi ata album, bozoyebisa bango nini? Bana ngaba nabwaki bango na kati. Mwanetu bakashi bolafa babengaki nga na tsombwe, mwanetu bambuji mai telesha chilumbwe, balobaki na nga roi David ya kozonga na maison mere, bafanatiki balela yo e. Ya wera e passeport yango yo e wapi biye biye eza te mwana mama. Yo sikoyo olingaka kozonga na maison mere, yebisa. Te, yo oyebi ti nasala émission, fale nazonga, me nazonga te. Obieki naloba na monoko funa yemba yango parce que mosala na ngai eza koyemba. Donc bazala kimia, bakosepela makasi. Est ce que yo sikoyo basi ozonga na maison, mais est ce que okoka mpenza komérite mpenza obwaka mpenza na maison mère? Place eza Ah, déjà poto bolobaki oyo bacimetière nazobwaka ebongo maison mère, maison mère ozomona kuna mosala makasi kuna. Oyebi ke sikoyo ekomi libulu. Na ndeni eza wapi? Animateur. Banani? Oyebi yo Bercy. Te nani? Bercy, mi oyebi ke bangai kutu batia. Yo moni te moto alobaki eleki kilo akitisi, eza mabe. Bokotela ye parce que ayoki kilo akitisi. Ozo comprendre père? Donc eza na sens wana, bazala kimia, nga nazoya, nazoya korecruter badanseuse, bamusicien oyo nyonso ayebi oyemba, nazoya nazosala orchestre Royaume de David, nazoya, bazelanga comprendre. Sikoyo mot à la fin na yo. Mingi akoloba eza te, napesi tina bambote ebele, napesi bato lokola badak la japonaise bambote ebele, napesi bato lokola ba Jonga place azali, ye moto akangi Paris, napesi bambote ebele. Mingi akoloba eza te. Et puis j'ai pas oublié mon fils, hein? Mon fils Chris, il vient d'avoir 10 ans là. Ton papa il est là, ton papa vient te récupérer à Kin là, t'es français comme ton papa. Et puis j'ai pas oublié mon premier fils aussi, James, aza en Allemagne. Bambote ebele, ton papa roi David te salue. Donc babiso ebele kwana bato. Merci. Merci beaucoup. Kitoko. Voilà, napesi kaka mbote na bienvenue motema ya mama Vero, bienvenue motema ya mama Zero. Babiso olingi bino osala sol vraiment lokola boteki nini, basombi ndako ya 3 étages na Kinshasa, azosala sol, nasaki il faut bengaka bienvenue. Bienvenue motema ya mama Vero, basala lo mpenza sol quoi. Voilà. Tozala ndeko na biso aleli eloko oyo. Yo yokolo yokolo yo en français toi twakala twakala toi en anglais you yukulu yukulu yu na kikongo nge ngekele ngekele nge idiofa e. Mais na komona na kimal na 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 kimbunda na kimalien. Na kimale nanga def tintingi nanga def tintingi tintingi nanga def. Merci beaucoup. Babione ezalaki roi David avec beauté kindimu beauté fela. Bayebi ba image ya bofo mona kaka pa beauté kindimu beauté fela. Merci beaucoup balobi na Curtis Maele bureau Curtis Maele babi toyesu na bureau moko lisusu balobi taille la taille magique balobi tobombi la taille magique bientôt pa kobima bokomona ye. Merci beaucoup na bato tout baotenir ngai. Merci beaucoup na mwasi na ngai moto ya liboso Fosi Belle ya babelle mama ya 4 Cora avec beauté nu beauté fela balobi ba image ya bozalaka susu toleki bango tout onani onani oyo le meilleur de Paris beauté nu beauté fela biso toconfirma Didie Masuki ya confirma le meilleur de Paris sa polémique sa tricage yo nde bango te baopola me baonima te e nabosani balobi ndeko na ngai moko ya mwasi meta la taille magique, meta la taille magique ya balobi na mwana poto ya solo napesi yo mbote esika ozali. Nabosani te Rita Kimanga, Rita Kimanga, Rita Kimanga balobi Rita Kimanga soki ngo moni fo beta kaka 3w beautéimagetv.com Rita Kimanga ba gros bisous ndenge yo moko olobaka na anglais mais anglais eza pasi na français kaka ba gros bisous. Ciao. www.potonapoto www.